nayebike boza ebele liboso ya ba machine na bino, liboso ya ba portable na bino pona kolanda HOPEINFO télévision oyo ezali chaîne ya ba congolais ya ba diaspora oyo ezopesaka bino ba nouvelle nyonso ndenge ezolekana na kati ya mboka. Lelo ndenge bokoki konstate eza magazine moko spécial tokiti na kati ya base na changu précisément vraiment na njili epai wapi tolingi totenir magazine spécial oyo liboso ya maison ya bois business parce que biso toujours na cadre ya kondola ba information bino ba diaspora esengeli boyeba pe ke bana mboka oyo bazo comprendre idéologie toujours na cadre ya contribution na ye na 5 chantiers pour na kosunga bino ba diaspora na ba congolais oyo boza partout répandus na kati ya Lubumbashi na toutes les provinces ya R.D.Congo ya Poa Philippe Yangai azawana mwana mboka asaleli biso maison oyo totelemi liboso na yango ya Poa business ndenge kaka bozomona na kati ya bilili. Eza maison moko oyo exista déjà ezali ko exister pe tozo croire na service oyo ezo rendre bato et ko continuer toujours ko exister. Toye parce que chango eza grand libulu ba maison eza ebele mais vi ba témoignage toyoki yango biso moko HOPEINFO multi-service télévision accompagné na presse mobile na yango toye poto vivre ba réalité toye ba effectivement comment makambo ezali ko se passer awa bazali na achat ya ba moteur vente ya ba pièces vraiment tozo kota na kati poto découvrir ndenge nini awa masolo elibanda te ya moto kotiti na kati toujours ya kokundola ba information po basango biso toyoki ya yapwa ya maison na ye ya moto kiti liboso oyo azali mopanzi nanga eza gérant yende mutu azo gérer ba maison oyo. Bonjour ndeko. Bonjour papa. Tokuti yo awa oyambi biso gérant na kati ya maison ya Poa business. Okoki nanu koyebisa bandeko oyo bazolanda biso na kati ya France lokola Ferdinand Fengo na bandeko mosusu lokola na Hollande tozomona bongo Pasteur Likinga awa na maison na bino masolo ebetamaka ndenge nini? Est-ce que boza wana juste mpona baépave ya bamoteur et puis masolo elekanaka ndenge nini? Boza kaka na vente to na achat ya bamarke moko ya bamercedes ou elekanaka ndenge nini? Bon, awa toza mpona koteka bamoteur ya conseil d'Europe tosombaka mpe susu awa nde mingi mpenza mpe tosombaka mingi toyaka biloko ya baallemand bajaponais mpenza eza mpenza mingi mpenza marque allemand marque allemand ba 190 ba 216 ba 558 en tout cas wana mpenza nde awa toyango ebele mpenza bajaponais mpenza toyango mpenza ya mingi mpenza mpenza mais basango ya maison na bino eza kokumisa te parce que eloko esali ke tokita toyoki baeko na mosika bato bazokuta na bakombe bazokuta na bakitambo baleki bamisika ebele no tokiti kaka na njili toya kosomba bapiese epai ya yapwa. Okoki nanu koprécise biso moke badifférente marque nini ya bamoteur boza na yango awa? tuka biso awa mpona nde bamoteur na biso ya kitoko mingi donc client nyonso akosomba ngo soki akokenda ngo tuka po asepela kaka biso awa erataka te moteur nyonso kosomba soki tuka rekurelaka te soki ebimi mpenza mpona ye moko ya po aza na grand connaisseur ya bamoteur po ye mpenza na makambo ebende mpenza tuka jete tozomona bamoteur ebele okoki koprécise bandeko bazotala boza na bamarke nini awa? marque liboso na nga eza Mazda place à Verbois toza na Mercedes 190 pardon mais Mitsubishi Espace toza na moteur ya batiango mpe na ba 207 mabe na bavoiture ya 601 toza mpe na barenault bamarque français tocyango kaka mpena tocyango mpena mingi mpenza te mingi mpenza te tocyango nde baallemand
tout cas la maison nous c'est un peu moins bilon fait écouter la maison c'est un peu moins bilon faut écouter d'ailleurs moi ba français moi tout ça moi il y a des milliers de base ça va allemand nous allons monter à Nissan nous allons monter à fond du joie Mitsubishi on avec un fond du joie nous allons il y a 16 balles donc ba monter c'est belé si bien mon niveau au monde à Renault 21 mais gérant a constaté et le moment on a félicité bino vraiment pour la organisation na sens nini parce que tout le monde a ba maison ou bazote ka ba biloko la bino eza ebele mais to kuti bino vraiment a boza na deux pièces na éviter côté eza ba moteur et de l'autre côté kuna est-ce qu'on peut permettre pe ensemble na ba ndeko oyo bazolanda info télévision partout dans le monde baye ba pe ba biloko nini eza na deuxième pièce pour permettre non permettre non pas la kaka le va biloko ya pour la biso pour nyos bomona pour ko taper kuna pour mon ami le mot ba to bazona na ba vivre ya ko pena na ndeko na ya pour ype ya kwa ba samuel lo mona ye pour que tu kuna pour la deuxième maison kuna pour aye ko suiza tozo continuer na magazine na biso lelo toye ko découvrir po ba mbata ya ba moteur ekomi ebele basangwa ya kwa na kati ya boma toyoki yango toye na rond point toyoki yango partout na kati ya kin voilà pourquoi biso lokola toza wana Hop Info Télévision na ba service oyo tomesana korendre bino toza na posa oyeba ke mwana mboka ya solo yapwa aza wana mpona kosepelisa bino badiaspora oyo ozali partout bopanzana na ba pays boyeba ete mwana mboka yapwa azali kosomba ba moteur azali pe koteka ba moteur à part wana pe ba pièce ya ba occasion de robe ya ba qualité ya kitoko ezali tozokota na deuxième pièce to découvrir masolo gérant ndenge a permettre biso tokota na deuxième pièce kuna tozali na gérant sikoyo tokutani na yo ndeko Yusuf oza pe parmi agent na kati ya maison ya kwa business yebisa biso ba biloko nini oza na yango awa parce que kuna gérant yebisi biso ke à part ba moteur oza na ba biloko ebele neti banini tozali à part ba moteur toza na ba pièce ebele tozali na ba transmission ya ba 508 yango tozali na ba si avant 207 tozali na ba si avant ya 407 tozali pe na ba si avant 508 tozali pe na ba pont ya 207 tozali pe na ba pont ya 208 donc awa biso totekaka marque ya allemand totekaka pe français totekaka pe japonais donc toza polyvalent mpena donc mpo na pièce toza na baconnaisseur soki euti à partir ya poto ntango ozokita na boma toza mpena na bamécanicien mpena donc baza na mosala malamu bakocheki yango kitoko po tandis que ntango tokoteka ezonga retour te donc awa eloko mabe eza te. Merci beaucoup awa eloko ya mabe eza te lelo biso Hop Info Télévision toye ko exposer oyo nyonso esalamaka na kati ya maison ya kwa business mpona kopesa bino mpe bato koza libanda opportunité ya kotinda babiloko na bino peut-être mpe oza na mutuka na yo awa okutana na bamécanicien basomba bamoteur ya mabe na maison ya kwa business bamoteur ya kitoko eza awa. Maître Michaud yebisa bandeko bazolanda biso na kati ya Russie melukesi na kati ya Afrique du Sud bamaison eza ebele garantie nini boza na yango soki lelo bato oyo bazolanda bino partout dans le monde basali bino confiance garantie nini bakoki kozala na yango na maison oyo? Garantie ya malamu eza na maison oyo parce que biso na maison ya poa totekaka biloko oyo ezali en direct ezouta na mboka ya Europe na mboka ya mikili kuna esika bandeko na biso baparisien baza ebele soki bakangisi biloko nde basombaka kuna batindi vert ti na maison ya poa. Alors biso na maison ya poa totekaka babiloko ezali ya en direct ya mikili totekaka biloko oyo ezali te ko basala bambata mpe banini te biso tolingaka biloko wana te biso toza logique surtout na biloko oyo ezali ya koteka bamontere. Permettez maître olobi bien babiloko na bino utaka libanda me nga na mwa connaissance naza nango nayebi ke babiloko ya mituka oyo ya solo eutaka na Allemagne est-ce que kuna mpe bozala mwa bacontact?
Oui, toza na ba contact parce que toza na ba vie baza na poto bandeko ba ville makaya menayame Miku George na kati ya Allemagne Bundes bango nde bazoko ko fournir biso ba pièces de rechange kwa ba moteur ya ba kombi ba moteur ba 190 ba moteur ya ba transit ba fond de transit ba biloko ebele ba pont ba biloko kako ezali ebele o ezali marque allemand yango bango nde bazo fournir biso biloko wana nde biso tozoteka na kati ya maison ya poa depuis bobanda koteka yebisa bandeko bazolanda ekomela bino mpe déjà ke bozwa moteur moko ya mbata à partir ya boma boye nango awa po osimba touche. Non, biso tokoki kozwa moteur ya mbata te parce que biso moko toza baconnaisseur avant ya kozwa neti moteur na boma tocekaka yango bien toceki yango malamu soki sava nde yango biso tokokozaka na maison soki eza kitoko te tokotia na maison te parce que moto opai kosoma moteur apimisi mbongo nebele ye mpe eloko akozwa fo azwa eloko eza ya malamu mpo akende kosepela mbala mosusu ya nsima aya kozonga so na maison mpona kosomba toujours bamoteur na kati ya maison ya poa. Alors yango biso na maison na biso totekaka biloko ya mbata te totekaka biloko ezali ya original. Merci maître. eloko ya kitoko eumelaka te nayebi ke spécial page magazine oyo toye kosala na maison ya poa business esali plaisir na Ferdinand Fengo na kati ya France et promise mavuse 5 étoiles na kati ya France tobosani mpe te Bruno Kabila bongo kuna na kati ya Hollande mboka ya miliki tobosani mpe te Pasteur Likinga viema na France na ya makaya na kati ya Allemagne bino nyonso bolandi biso na Afrique du Sud botika la branche toza toujours wana mpona kosala bilenge na bino ciao.